ezali yo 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 Nzambe nganga tokoyemba kembo na Yawe papa haleluya tokoyemba kembo na Yawe papa haleluya papa haleluya papa haleluya papa haleluya. Et Nzambe lokola mutu aza na infraction nyonso surtout eza na conséquence na yango. Hallelujah. Soko yibi faut batia na boloko. Soko bundi bakotia na boloko. Alors chaque infraction eza na mibeko na yango oyo ezali prévu. Nzambe abombelaka moto te ba infraction, ba conséquence ya infraction. Alobi infraction oyo ya kozanga botosi ya lisumu infraction na conséquence nango ezali liwa. Yango na Nzambe balobi le salaire de péché c'est la mort. Amen. Alors tangu Adam aliaki mbuma akufaki le même jour te asalaki lisusu bambula ebele sans ki akufa. Soko tangi Biblia parce que Adam akufaki alembuma babenganye na jardin d'Eden et pas yakei baboti ba umeli pe bana na bango pe babali. Donc ozo risquer au kanisali ayaki okufa quand. OK. Mais vu que plusieurs théologiens baloba que un jour de Dieu est à 1000 ans, c'est vrai. Donc Adam a koksa 1000 ans, t'es pas akufa qui na âge à 930 ans. Mais liwaya liboso, donc Adam est mort 2 fois. Liwaya liboso et Adam ezali séparation en Nzambe. Donc la mort ce n'est pas seulement la destruction de la chair. La mort aussi c'est la séparation entre la chair, entre l'homme et Dieu. Donc moto azan Nzambe te azamo kufi. Yangwana Jésus azoloba laissez les morts enterrer leurs morts. Moto azan Nzambe te azamo kufi. Okoki ko salela Nzambe mais soki Nzambe aza kati na ote ozamo kufi. Amen. Yangwana esengelo linga ozala vivant. Alors moto akomaki mokufi sans que le corps ne soit détruit, mais il était déjà mort parce qu'il y avait séparation. Conséquence au Nzambe alobaki yangwana. Alors bato batikali ndenge wana Nzambe. Or moto tango azalaki na bomoko na Nzambe. Tango azalaki condamné te. Azali kovanda na jardin d'Eden. Ba nyoka bazalaki bazo soyete. Ba lion bazalaki bazo soya bazo lia ete. Ba léopard bazalaki bazo kolia ete. Nyama nyonso tout féroce bazali kolia ete. Bazako respecter. Moto alataki eloko moko te oyo ezalaki kopekisa nyama alia ete. Moto nyama zalaki kobanga eloko moko kati na moto. La relation et la gloire de Dieu que l'homme portait. Amen. Gloire ya Nzambe ezingaki moto parce que asololaka na Nzambe mikolo nyonso tu lisumu ezalaki te yango wana alataki gloire ya Nzambe lionso ka moni azomona créateur ndoka nde Nzambe aza ko couvrir moto yango tango moto asumukaki gloire wana elongwe moto mimi moni ke azane lambate. C'est la gloire de Dieu qui était partie. Yango tomona bato ebele azo salela Nzambe. Mais gloire ya Nzambe zate, il est sans habit. Amen. Ça va? Alors, gloire ya Nzambe kei, moto akomi vulnérable, akomi eloko yo, bakoki ko tuta, bakoki ko sakana, bakoki ko lia, moto akomi eloko pamba, moto akomi mokufi. Et Nzambe na mawana ye, na sima ya tango, ayeko yebisa moto basala arche basala tabernacle basala esika Nzambe abanda kozalaka na kati ya bato na katikati ya bato. Présence ya Nzambe na katikati ya bato erandaka peuple wana invincible. Elingiro banini peuple wana bazali kolonga yete po azalaki na makasi mingi pour la présence ya Nzambe na katikati na bango. Amen. Alors, Nzambe na bolingo na ye azozala katikati na bango.
bakomi bato makasi, bakomi balongi. Mais nzambe alobi ke ekoki te. Na zongisa moto na état initial. Na couvraka moto. Mais moto atikali bolumbu. Moto asali infraction. Sikana kosa nini? Nzambe na kati ya mayele na ye, na kati ya makanisi na ye, asepeli akota siko na kati ya moto. Amen. Talati na Jésus ayaki. La mission de Jésus, yango tozobengango evangelium, la bonne nouvelle. Bonne nouvelle eza nini? Yesu akoti kati na moto avandi. Nzambe azalaki ko rendre bayuda invincible. Nzambe oya kondanaki Adam. Nzambe wana aye ko fanda siko wapi na kati ya moto. C'est ça la bonne nouvelle. Amen. Alors tango afandi kati na moto, moto azali susu ndenge azalaki te, akomi na makambo ya Nzambe kati na ye. Eza ndenge moko soki microbe ya malaria efandi kati na yo, ba symptôme ya malaria ekosala nini? Ekobima, fièvre ekobima, maux de tête ekobima, makambo ekobima. Eza ndenge moko Nzambe tanga afandi kati na yo, makambo ya Nzambe bana kobima, bosembo ekobima, prière ekobima, parler à langue ekobima, vision ekobima, prophétie ekobima, makambo ya Nzambe ekobima kati na yo, à cause ya présence ya Nzambe na kati na bomoina yo. Amen. Alors, ce qui te dit que Yesu, parce que aïe ko restaurer moto. Aïe ko restaurer moto. Wana ezalaki ebandeli ya Matthieu na biso. Matthieu na biso ya lelo ezali toko solo la sur la préexistence, la présence et la préscience de Jésus-Christ. Si matoria ko l'anatomie spirituelle de Jésus-Christ. Je vous embrouille? Amen. La préexistence, la préscience. Amen. La préexistence, la présence et la préscience de Jésus-Christ. Simatobaxi, anatomie spirituelle de Jésus-Christ. Nabandi. Préexistence, c'est Zanini. Amen. Préexistence ezali ke likambo oyo ezali avant ezala. Amen. Est-ce que tu dois comprendre? Nanda ko totongi na biso banani bazaki liboso biso. Donc biso to exister avant ndako oyo ezala. C'est ça la préexistence. Avant mokili ezala Yesu azalaki. Amen. Alors, tu as la Bible, il y a besoin de la Bible. Toko tanga yango. Toke na Michée, chapitre 5. Totangi verset 1, tina 3. Donc, comme ça soit préparé, Ésaïe 9, 1 à 6. Amen. Ésaïe chapitre 9, verset 1 à 6. Troisième personne. À quoi préparer Jean chapitre 1, premier verset, tina 12e. Vous préparez? Nabandela. Michée chapitre 5, verset 1, tina 3. Mouta Michée, azu Michée à Téléma. Wapi? N'a azu Michée. Ok, Mouta Michée à l'écart. Téléma déjà. Toké Siko, na Esaïe 9. 1 à 6. N'a azu Esaïe. Téléma. Françoise, lève-toi. Tolobaki, Jean chapitre 1, 1 à 12. Les cas. Tobandi, Namiché, 5, 1 à 3. Tolanda. Ici, nous parlons de la préexistence. Donc, Awa, Nzamba Zotali Sabiso, Yesu azalaka déjà. Amen. Avant mokili ezala, Yesu azalaka. C'est là où ça pose un problème sérieux. Nabande konabiso ya biyamba mususu. Tangu Yesu azana lola. Tangu ye azalaka. Ba azalaki kuna na antageki. Tangu ye azalaka, Marie azalaka te, Joseph azalaka te. Amen. Joseph na Marie, baza ba boti oye aye ko trouver awa na se. Si mazongi na ye pa ye azalaka. Est-ce que tu comprends?
Donc azalaka avant mokili ezala. Alors totangi Michée chapitre 5 verset 1 à 3, on pourra continuer tina 4 mais to banana to sukana na 3. Michée 5 verset 1 à 3. Je lis au nom de Jésus. Et toi, Bethléem Ephrata, petite entre le milieu de Juda. Yo Bethléem Ephrata, ozamboka muke na kati ya mboka ba Yuda. De toi sortira pour moi celui qui dominera sur Israël. Na kati na yo nde moto akokamba Israël akobima. Moto wana akokamba Israël mobimba akokamba mokili akobima na kati na yo. Na Bethléem totemina nwana parce que Bethléem eza mboka moko ya muke bakoyi kotia ngo kate. Continuons. Et dont les activités remontent aux temps anciens, au jour de l'éternité. Balobi boye moto wana akoya na kati na yo misala na ye abanda musala va mokili ezala. Amen. Les activités remontent des temps anciens au jour de l'éternité. Et l'unique moyen va décrire encore exact. Jour de l'éternité na calendrier ko yiko zala te, na kati histoire pe ko yiko zala te. Parce que l'unique ba que éternité l'unique ba que ezanga e bandeli. Donc avant e bandeli ezala te mais muto ngo abanda musala. A doit pension te. C'était infatigable. Amen. Donc vous comprenez, Moutongo est nani, abotamagi na Bethléem, nani. Amen. Donc je dis que ça banda musala depuis l'éternité. Amen. Entre nous, ceux qui n'ont pas la Bible, n'a tali Jésus, a fandi pena batu, a bengi bango ba potre na ye, ba lié pe map ensemble, na vai na tali ngabi komi kiti saboye. Mouto banda musala avant que mukili ezala. Ayepe avant nabiso. Amen. Non, to betele na maboko. Continue encore Michée. Toi Michée. C'est pourquoi il le livrera jusqu'au temps où enfantera celle qui doit enfanter. Voilà. Kino tango oyo, mwasi oyo akobota ye akobota. Amen. Donc bazo telisa ke Yesu abanda musala, donc il a préexisté. Azali avant makamonio surtout esa nini ezala. Pe ba expliquer na ndenge bakobota ye wapi na Bethléem. Ba Yuda bazana nko. Tant balinga kondima Yesu te. Amen. Ka ba ngote même ba musulman bazana nko. Tant ba boya ka kondima Yesu. Même ba ndeko na biso abiyamba misusu wana bazana nko. Po bazako boya kondima Yesu. Il a préexisté. Depuis le jour de l'éternité, là on est zalaka. Mokili zalaka? Mokili zalaka te, nyonso zalaka te. Amen. Ok, to si na Michée. Toke na Esaïe 9. Esaïe 9, 1 à 6. Le peuple qui marchait dans les ténèbres voit une grande lumière. Batu bazali kotambola na molili, bamoni mwinda epeli. Ba o bazali kofanda na mboka na kufa bamoni pole ebimi. Tu rends le peuple nombreux, tu lui accordes de grandes joies. Aza kopesa sengo mwinda wana aza kopesa sengo pe aza kokomisa bato ebele. Il se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin. Présence ya mwinda oyo tango eye bato bandi kosepela. Ndenge basepelaka tango babukaka biloko ya nguba masango basalaka ba récolte. Donc tango yesengo moi tango sepelaka na vie na yo ndenge batu wana basepelaka tango mwinda wana eyaki. Et to continuer te ba mwinda ngweza nani? Car le joug qui pesait sur lui, le bâton qui frappait son dos, la verge de celui qui l'opprimait, tu les brises comme à la journée du matin. Mwinda wana tango eye tango mwinda ye asuki ka wana te alongoli na betumbu oyo ezalaki likolo na bango. Eloko ezalaki makambo ezalaki konyokola bango mwinda alongoli yango.
Mwinda wa longolaka na pasi na nzoto ya moto. Eza mwinda ya na yebite ya service ya radiologie te. Mwinda bazoloba eza nzambe. To continuer to yoka mwinda ngo soki nani. Car toute chaussure que vous comportez dans la mêlée et tout vêtement guerrier roulé dans le sang seront livrés aux flammes pour être dévorés par le feu. Ah, mwinda wana ayoko silisa bitumba. Conseiller, puissant, Père éternel, de la paix. Amen. Merveilleux, merveilleux, Jésus est pour moi, tout puissant, créateur, prince de la paix. Il me sauve, il me garde en lui à jamais. Merveilleux, mon sauveur, mon Dieu, mon roi. Oh, merveilleux, merveilleux, Jésus est pour moi, tout puissant, créateur, prince de la paix. Il me sauve, il me garde en lui à jamais. Merveilleux, mon sauveur, mon Dieu, mon roi. Un fils nous est né, on l'appellera conseiller. Admirable, Père éternel, Dieu puissant, la domination reposera sur ses épaules. Et lingi kobanini, mwana moko azo botama. Le prophète Esaïe a eu des problèmes na ba contemporain na ye. Mosakoli Isaya azwa ki problème likola lisakoli oyo na batu ya tango na ye. Parce que modèle yé Mosakoli Esaïe a soso a sakola ki phrase oyo ezala ki phrase moko problématique na kati ya Israël. Parce que alobi mwana moko abotami bakobenga ye conseiller. Alobi te mwana moko akobotama, alobi mwana moko abotami. Baluki na kati ya mboka mwana wana azate. Mais Esaïe abotami wapi na adresse nini? Amen. Esaïe a eu des problèmes avec ses contemporains. Prophétie à Esaïe, Esaïe na présent. Amen. Alors moi nango bakobenga ye conseiller. Oya ye ko silisa bitumba ya vie na yo. Azape conseiller na yo. Bakobenga ye Père éternel. Azape Père na yo. Bakobenga ye Dieu puissant. Azape Nzambe na yo. Oya botami. Amen. Basuki wana te babakisi balobi. La domination reposera sur. C'est-à-dire, bokondi e kofanda wapi. Na mapeka na ye frère. Yo mutozo sala nzambe na kowela bokondi, na kowela ba titre, na kowela ba grade. Ozandoki. Parce que comme opposé à Jésus, la domination ne se reposera pas sur un ange, mais sur les épaules de ses fils qui est né. Amen. Yango wana bozo mona ke azalaki déjà baza koloba makambo na ye bandakala. Amen. Et c'est tout soli. Donc la préexistence de Jésus. Alors, si koyo Jean Tolanda, Jean de na explication na ye abimisi yango lo lenge mosusu. Toquez dans Jean chapitre 1 à partir du verset 1. Au commencement. Au commencement était la parole. Oui. Et la parole était avec Dieu. Et la parole était Dieu. Toka. Na ebandeli. Faisons cet exercice. Amen. Na ebandeli ezalaki nini? Liloba. Liloba ezalaki na Nzambe. Pe liloba ezalaki Nzambe moko. Alors place à balobi. Babakisi balobi continue. Il était au commencement avec Dieu. Toutes choses ont été faites par elle. Et rien de ce qui a été fait n'a été fait sans elle. Amen. Allez, regardez-moi comme si vous voulez me faire peur. Balobi, toutes choses ont été faites par elle. Elle nani, parole. Parole est nani, Yesu.
Ye mutu azalaki na ebandeli. Makambo nyonso esalamaki epai na ye. C'est-à-dire, eloko moko ezalaki koexister ezate. Ye mutu azalaki koexister. Amen. Na banzete, na biebale, na bambisi, na batu, bawiti wapi, na kati na ye. Ye mutu asali bango. Amen. Ngate mno Bible, ngana za ko expliquer kaka. Amen. Donc, nous surtout, laissez-moi vous dire, lokola armoire, hein, lokola mal. Tozi mal, nakati totie. Or, totie bilamba, totie basapatu tozo mema. Nakati ya mal wana. Tangu tofongoli mal, tobani ko bimisa biloko wana. Donc, Yesu aza lokola mal. Nakati ya Yesu, na banzete, na mbisi, na mabala, na misala, na santé. Nyonso eza wapi? Nakati. Tout a été fait par elle. Rien de ce qui existe n'a été fait sans elle. Tala nengi Bible ezali ko koloba. Tu continues? Amen. Anel était là, était la vie. Était la vie. La vie était la lumière des hommes. Tu témoignes. Nakati na ye bomoi ezalaki. Amen. En elle était la vie. Et la vie était. Na tolanda malam. Na Esaïe 9 balobi bato bazali na mboka molili. Bamonaki nini? Bamonaki mwinda. Na Jean 1 balobi nini? Na kati na ye nini ezalaki? Lumière. Amen. Soki Yesu aza kati na yo okotambola bon tabate. Soki Yesu aza kati na yo okotambola na lumière. Lumière ezali nini? Ezako sosola. Amen. Soki Yesu aza kati na yo obanda ko sosola. Obanda ko discerner. Lumière ezali te onde tozomona muinda oepeli. Donc si Jésus est avec toi, la première des choses, tu auras un esprit critique, tu auras le discernement, tu auras l'entendement spirituel. En elle était la vie, et la vie était la lumière des hommes. Donc, batouana babandaki ko exister, bazalaki batouana Yesu tangu Yesu aye, batu bazako vivre na moi oyo, mais bazangaki bososoli, bazangaki mayele, bazangaki bonzambe. Tangu Yesu aye na lumière. Donc c'est-à-dire amemi bososoli. Et belé na batu bazako sale la nzambe sans bososoli. Yango zo mona bazako tia ba trouble, ba titre, ba nini. Bazako sala ba infraction ebelé vis-à-vis de Dieu. Tu continues. La lumière vit dans les ténèbres et les ténèbres n'ont point reçu. Yango bato yo baboya ka bososoli baza bato baza na kati ya ténèbres. Puis un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Et dans la motomoko motinda mikomo na ye Yohane. Il vient pour servir de témoin, pour rendre le témoignage à la lumière, afin que tout croit par lui. Boyoka. Amen. Yohane wana nde Jean-Baptiste. Batindi ye aya ko rendre témoignage ya lumière. Lumière oyo aza ko mema vie wana ezali Yesu Kristo. Alors bolanda, Jean-Baptiste azali l'unique prophète oyo azala dans l'Ancien Testament na Nouveau Testament. Il est le prophète charnière de la Bible. Amen. L'unique prophète a travaillé dans l'Ancien Testament, l'unique prophète peut travailler dans le Nouveau Testament. C'est pourquoi Jésus a loba po na ye que na baïban so babota me pa na basi oya kokani azalo kwa Jean-Baptiste azate parce que il y a sali dans l'Ancien Testament, a sali pe na Nouveau Testament. Est-ce que tu comprends? Continuez. Il n'était pas la lumière, mais il parut pour rendre le témoignage à la lumière. Amen. Azali lumière te. Mais il y a qui rendre témoignage à lumière. Donc, Aza Yesu te. Il y a qui rendre témoignage à Yesu. Il y a un moment Jean-Baptiste, même prophétie syrienne, va prophétiser syrienne. Ndenga ko rendre témoignage à Jésus. Balobine na Malachi. Na Malachi bazolo bana Jean-Baptiste. Amen. Yango bana na Nzambe tala Yesu, il a préexisté. Donc azala avant mokili ezala. Mokili wita kati na ye. Amen. Ok? Cette lumière était la véritable lumière qui, en venant dans le monde, éclaire tout homme. Donc, tant que Yesu a éclairé yo nini?
akolakisa yo nzela ya sembo, akolongola yo confusion, akolongola yo désordre, akolongola pe makambo mabe. Yango. Dans le monde, et le monde a été fait par elle. Boyoki? Le monde ne l'a point connu. Aye na mokili, mokili esalamaki pa na ye. Donc Yesu aza kolo mokili oyo. Est-ce que tu soli? Amen. Alors si tu continues texte moulaï to comme que la loi est venue par Moïse, mais la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Et l'ingyo banini Moïse ayaka na mibeko na ko expliquer bilongo prochainement et bo solo nangolu eye na maboko na nani eye pa na Yesu. Amen. Alors ba verset autorité kotanga tozotala la préexistence ya Yesu Masia. Donc azala avant mokili ezala. Ye muto asala mokili. Amen. Est-ce que tu soli? Yo nanda kona mukolo. Amen. Biso mikolo pa se biso totonga kyango. Amen. Biso totonga kyango. Donc elingi koloba ke Yesu na mokili, Yesu muto aza mukolo. Mokili yango peza ye moko muta fabriquer kyango. Asala kyango. Amen. Donc Jésus a préexisté. Amen. Donc elingi koloba te moto nyonso foye bake soki biso toza kosambela Yesu, Yesu abandana Noël te. Yesu abandana naissance te tango abotamaki pa na Marie te. Ce n'est pas ça le commencement de Jésus. Et mes enfants, vous devez comprendre. Jésus ne commence pas na Marie. Jésus commence avant Marie Azala. Jésus commence avant le prophète Bazala. Jésus commence avant Adam Azala. Jésus commence avant Mokili Azala. Jésus a commencé avant. Amen. Est-ce que tu es soli? Gloire à Dieu. Alors, tant que Jésus a yé ko sala nini? Tu dis sous ba komi la Bible. Tu comment? Donc, au fond, Jean chapitre 3, verset, Jean chapitre 3, verset 16. Ok? Donc, Luc 10, 19. Donc, Jean 14, à partir du verset 13. Tina 16. Ok? Nabandeli. Jean 3, 16. Luc 10, 19, Jean 14, verset 13 à 16. Ok. Aujourd'hui, Jean 3, 16. Allez, aujourd'hui, Luc 10, 19. Allez, aujourd'hui, Jean 16 et Jean 14. 13 à 16, allez. Jean 3, 16. Oui. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit en lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Amen. Awa Jésus a lobi ba mission na ye moko ya ba missionnaire monene. Ndenge kaka Irénée akoma aza père apostolique alobaki ke Nzambe akomi moto po moto akoma Nzambe. Amen. Donc Yesu aye alobi ke Nzambe alingaki mokili mingi yango atindaki mwana na ye moko mwana nene alikinda po ete bako ndimela ye bazwa bomo ya seko. Amen. La vie éternelle existe. Amen. Ce qui vit éternel les ate, raison pe ya mokili oyo esate. Ce qui vit éternel les ate, biso na bantaba, na bandunda tokokai na biso. Amen. Mais différence ezali entre biso na banyama bakozwa vie éternelle te. Banzete pe kozwa vie éternelle te. Mais ba oyo Yesu akopesa bango vie, bango nde bazwi vie éternelle. Telle la mission ya Yesu. Aye awa, donc il est présent. Amen. Yebisande comment quoi Jésus est présent. Yebisande comme ça Yesu azali awa. Aye ko pesa bomoi.
nalinga nzembo wa protesta ba Yesu aye kopesa bomo Yesu aye hawana sem Yesu aye kopesa bomo Yesu mobikisi. Chantons encore. Yesu aye kopesa bomo Yesu aye hawana sem Yesu aye kopesa bomo Yesu mobikisi. Donc, aïe awa, il est présent jusqu'à présent. Pona ko sala nini, pona ko pesa bomoy. Amen. Yesu aye ko pesa bomoy. Bomoy Yesu azo pesa yeba ngo ke liwa ezali na nzoto oyo. Liwa ezali ngo, mais Yesu aosekusha yo. Amen. Ebele na bato, bazo saila nzambe ba kozwa bomoy wana te. Ebele na bato bana se amoyi oyo bakozwa bomoyi wana te. Mais oyo Yesu, oyo andimeli Yesu, Yesu akokabela ye bomoyi wana. Yango wana ça ne sert à rien de servir Dieu sans Dieu. Amen. Yesu aye ko pesa bomoyi. Tango apesi bomoyi, aye ko restaurer moto. Moto azonga ndenge azalaki avant infraction ezala. Avant mon toit soumuka na jardin d'Éden, aye ko restaurer, apesi yo bo moya seko, aller à restaurer yo, yango tokotanga na Luc 10:19. Tout le monde a combien Yesu aye ko pesa biso nini pouvoir. Azongisi biso na pouvoir oyo Adam abungisa. Amen. Totangi yango Luc 10:19. Voici, je vous ai donné le pouvoir. Allez-y. Toke malem. Je vous ai donné le pouvoir. Na pesi bino bokonzi. Ada abungisa nini? Bokonzi. Amen. Et c'est tout ça Bolanda. Apesi biso nini? Alors tokoki ko changer phrase. Apesi biso bokonzi oyo ada abungisaka. Et c'est tout ça soli. Alors apesi biso bokonzi. Ya osani ya kofanda. Ya osani. Ya kutambola likolo ya nini? Likolo ya nyoka. Nani atia ki trouble na jardin d'Eden? Ba pesi biso lelo bokonje osana nini? Likolo na yefo bakisa bien ya kutambola likolo na. Donc il faut tambola likolo ya nyoka. Nyoka za nani? Nyoka za donc diable ce qui a côté na kati ya mutu wana komi nyoka. Yango mona ka ba rebelle baza ba nyoka. Yango mona ka bato désordre baza ba nyoka. Yango mona ka bandoki baza ba nyoka. Yango mona ka banganga baza ba nyoka. Yango mona ka ba faux prophète baza ba nyoka. Alors nzambe apesi yo bokonzi ya kotambola likolo na bango. Yo nde okotambola likolo na bango. Okotambola lobiki Jésus m'a donné le pouvoir de marcher sur les serpents. Amen. Ne baka mukomsusu ta na zo kamba intercession à ville Kinshasa. Molimo moko mutu moko ataki posséder aza koloba ngai fatu nako kendete ba intercesseur ba yeko benga ngai ngana bi ozo sakana nai yo nani ozo sakana nai loba lisusu tala Yesu asi apesi yo bokonzi ya kosala nini Yako tambola. Moi, je ne vais pas faire de théâtre avec les démons. Je te sanctionne. Ou bien na pesu yo tumbu, ou bien obimi. Ozaka na deux choix. Amen. Alors, choix malamu yo démon ozanango, yako sa nini? Bima na yo. Parce que ceux qui kaka pona point de vue na ngai, na kosenga nzambe loko yo apekisa na yete. Maintenant nzambe autorisé ngo tenga na kosenga na pas apekisa ngote. Amen. Parce que Yesu alobaki to bengana bango bakena liezari ngana ko sengela yo kene na lifelo mbala moko. Alors avant la tindo na lifelo malamu sa nini? Bimana yo kenda. Donc Yesu apesi biso bokondi ya kotambola likolo ya nini? Nyoka na milimo nyoso ya. Pona ni kasi yo za moumbu. Pona ni kasi yo za Satan zo sakana na yo. Siko bokondi na bapesa ye banani bani ama?
Alléluia. Bapesa banani. Yebisa voisin bapesa kiyo. Yebisa ye. Bapesa kiyo. Dis à ton frère bapesa kiyo. Amen. Donc Jésus présent aye kopesa biso nini bokonzi. To yambiye apesi biso susu apesi nini bokonzi. Alors tokotanga na Jean tobaki chapitre 14 verset 13 à 16. Jean 14 à partir du verset 13. Et tout ce que vous demanderez en mon nom, je le ferai, afin que le Père soit glorifié dans le Fils. Si vous demandez quelque chose en mon nom, je le ferai. Si vous m'aimez, gardez mes commandements. Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur, afin qu'il demeure éternellement avec vous. Continuez. 17. Afin qu'il demeure pendant 3 mois. Éternellement. Amen. Amen. Afin qu'il demeure pendant 3 ans. Non. Combien de temps alors? Éternellement. Azala libela. Donc Jésus est présent pour toujours. Amen. Donc nalina yebisa que Yesu azali présent chaque jour. Aza présent na yo mikolo nyonso. To continuer. L'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous le connaissez, car il demeure avec vous et il sera en vous. Je ne vous laisserai pas orphelins. Voilà. Continuez pour la soirée. Je viendrai avec vous. Je viendrai à vous. Verset 19. Encore un peu de temps et le monde ne me verra plus. Nakoti kabino orphelin te na osanini. To suki awana. Nakoti kabino orphelin te na osanini. Nakozala na bino. Donc elingo Yesu azawapi. Azawapi. Donc voilà. To uti ko yekola la préexistence. Siko to yekola Jésus aza présent. Amen. Azali présent na biso. Yango tango yo zolela. Ozolela Yesu aza présent. Tango yo zangi yebaka Yesu aza présent. Tango batu batako tonga yo Yesu aza présent. Amen. Aza présent mikolo nyos. Tozali na nzemo tozako yembakala. Azali na bomo ilelo lobilibela. Toyembaka suba nzemo na te ya. Azali ndenge moko lelo lobilibela. Amen. Azana bomo ipe azandenge. Amen. Yesu otanganga na Bible azandenge moko azape na bomoyi wapi na kati ya vina yo. Ah. Ngana kasa ki comprendre te. Amen. Azana bomoyi pe azali ndenge moko wapi na kati ya vina. Na kati ya vina biso. Amen. Donc wana siko ezali la présence de Jésus. Nous voulons maintenant parler de la préscience. Préscience eza nini? Tolanda. Préscience ezali qualité moko divine o ezali kaka na Nzambe. Eza na ba ange te. Eza pe na batu te. Ba mosusu balia kango na omniscience. Donc mbala mingi soki batu to pesi définition ya préscience na omniscience tolobaka nini? Nzambe ayebi nini? Ayebi makambo ezali ko ya lobby. Alors je voudrais modifier la compréhension de l'omniscience et de la préscience. Amen. Dieu Nzambe azali kolo futur. Regardez-moi maintenant. Amen. Mes frères et sœurs, regardez-moi. Bomoni 2026. Nanu tomoni angote. Vrai ou faux?
tokokoma kala te. Nzambe pe akomona ngo kala te. Ah, très bien, vous avez compris. Ngai na biso na Nzambe tokomona 2026 ensemble te. Asi amona ngo kala asi aleka na ye. Amona 2026 asi aleka na ye. Amona ba 3000 asi amona. Amen. C'est-à-dire que 2026, 2027, et ça n'a qu'à y a temps. Dieu est en dehors de temps. Et c'est toujours ce cela. Nzambe azana libanda ya tango. Yango wana avenir eza information te pa ya Nzambe. Avenir ezali information pona mutu, mais pona Nzambe te. Soki biso na Nzambe tobani komona 2026 ensemble alongwe Nzambe. L'omniscience ne veut pas dire voir avant. Dieu a déjà vu. Amen. Nzambe asi amona avant. Yango ayebi lobi na yo. Soki tozo sambela Nzambe alakisi so makambo ekosala malobi elingi alakisi ne biso po ayebi yango. Yango soko tangi Apocalypse amemi Jean abiya kotala makambo komona lobi yango yo. Donc makambo yango esi salama na yango mais Jean amoni yango. Maintenant ba kitisha on mabele te. Est-ce que vous avez ce soir là? Ça va? Ça passe? Donc Nzambe a même Jean atala makambu oyo eko salama. Donc esi salama na yango. Maintenant nous ba kitisi yango na mabele te. Donc Nzambe azali na libanda ya tango. Amen. Nzambe akomona 2026 te aza mutu ya éternité. Donc la préscience de Dieu, l'omniscience de Dieu n'est pas ndenge biso toza ko kanisa. Te. Yango na ko yebisa ndeko moko awa, lelo oza na bonne nouvelle. Lelo oza na réponse à Nzambe. Lelo eza mukolo na yo. Lelo Nzambe akosalela yo bolamu mboko songolo. Amen. Donc l'omniscience de Dieu. Tozu Biblia na biso toko fongola quelques versets. De comment tanga Apocalypse 1:8. Apocalypse 1:17. Apocalypse 4:9. Na Yasuka Hébreu 13:8. Na Bateli Apocalypse 1:8. Apocalypse 1:17. Apocalypse 4:9. Na Hébreu 13:8. Bon, bah, je vais micro totanga. Ouais, je vais aller caliboso potokota na anatomie. Le tokoye kola na anatomie. Apocalypse 1:8. Oui. Je suis l'alpha et l'oméga, dit le Seigneur Dieu, c'est lui qui est, qui était et qui vient, le Tout-Puissant. Amen. Awa Yesu azako pesa identité na ye. Azalaki, azali, pe osanini. Ako zalaka na ye kaka. Azako talisa boyebi na ye, préscience na ye. Donc azani na futur. Nanu to komi na futur te mais Yesu aza déjà na futur. Donc bozomona ke Yesu to zana yawa, azape déjà na futur. Amen. Lelo to mokolini. Jeudi le 25. Yesu asi aleka le 26. Asi aleka le 27. Azane déjà kuna. Amen. Donc, toko kenena Yesu kuna te toko kutana na Yesu. Donc, tout ça cela. Asi akoma na ye. Alors, toko tanga oelandi Apocalypse 1, 17. Quand je le vis, je tombais à ses pieds comme mort. Il posa sur moi sa main droite en disant, ne crains point, je suis le premier et le dernier. Amen. Nazali e bandeli. Ha. Hallelujah. Landa. Nazali e bandeli. Pe nazali moto ya. Je suis alpha, pe omega. Alpha na omega ezali alphabet grec. Elingo bakara ke A à Z. Amen. Yango ba bengango le premier na le dernier. C'est-à-dire quoi? Le dernier mot ya vie na pas nani. Et pas docteur, hein? Et pas chef du quartier? Et pas avocat?
Et n'est pas un juge. Moto moko na sa moi oyo aza na dernier mot ya vie na yo azate. Est-ce que vous allez comprendre? Soko zali na Yesu na kati na yo, moto moko aza na dernier mot na vie na yo azate. Soko za na Yesu, tout peut basculer. Ba musuku tu baza na Yesu te, les choses basculent, changent. Na ko pese exemple. Juge na tribunal, ton magistrat na parquet, a kati mobeko, alobi oza condamné pour 10 ans. Pona ye asuki si makambo. Boete? Vi na yo esuki. Mandela bakatela ki etumbu te. Akoma ki nani? Akoma nani? Président ya nani? Ya juge wana pe. Elingi oloba nini? Moto akoki kotia alobi c'est fini pour toi. Mais nzambe te muta alobi. Nzambe pe akokomisa ye mokonzi na yo. Okomi mokonzi na ye. Est-ce que nous sommes cela? Yango na kobanga te na makambo bato baza koloba na yo. Kobanga te na makambo bato baza kobangisa yo. Parce que dernier mot ya vie na yo ezali epai na nzambe. Joseph batia ye na boloko. Potifar atinda ye na boloko. Akomaka nani? Premier ministre. Akomaki mokonzi ya Potifar to akomaki te. Donc, dernier mot, il y a vie na yo, eza batute, eza docteur te, ezali juge te, ezali avocat te, ezali famille te, ezali nzambe ye moko. Amen. Est-ce que tout ça kolanda? Liloba ya suku ezali. Ah. Totangi lisusu, Apocalypse 4:9. Apocalypse 4:9. Quand les êtres vivants rendent gloire et honneur et action de grâce à celui qui est assis sur le trône, à celui qui vit au siècle de siècles. Ah, balobi azako vivre quand? Bapesi date. Moi ba déterminer date te temps et maloba ya bato ekoki ko expliquer en côté. Donc Yesu azali na préscience azali libela na libela au siècle des siècles zanzambe. Est-ce que tu soli? Tu soli? Yango na lingi na yebisa ndeko moko totangi Hébreux 13:8. Hébreux 13:8. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Ah, est-ce que tu connais l'enzambe maboko? Amen. Est-ce que balobi bakondia mangomba nyoso baza les mêmes hier, aujourd'hui, éternellement? Sauf qui? Jésus-Christ. Donc, Nzambe oyodo sambela azali libela na libela nzambe. Amen. Yangwana difficulté na biso, j'expliquais aux gens. Nandako, difficulté na biso ezanini. Toni toko ta anatomie spirituelle de Jésus-Christ. Mais difficulté na biso ya liboso ezanini. Parce que biso tolingi to mona na bomoto makambo ya nzambe. Yango bozomona même Gabriel tango ayaki koyebisa Zacharie akobota mwana ezali normal. Zacharie azwaki problème ko comprendre bi ngai nzoto esi elembi mwasi asi elembi tokomi bampaka tokobota ndenge ni makambo Zacharie aloba eza faute te ezali ya solo mais ezali vérité te mais ezali boyebi ya bomoto. Parce que Zacharie regardait les tableaux humains, les tableaux terrestres. Ange ayebisiye, alobi je suis Gabriel, je me tiens devant Dieu. C'est-à-dire ange alobi ngai pe nazana emoneli mo susu. Na ina yebisa yo emoneli ya nzambe po na yo ezandenge mo susu. Tango batozo mona c'est fini, okoki ko bonga te, oko avancer te, c'est fini, déclassé, trop tard. Pour nzambe emoni selina eza bongo te. Pour nzambe emoni selina ye ezali ke oza mutu munene, opambwami, yo kokende liboso, okosala makambo minene. Nzambe a sa façon de voir des choses. Emoni selina nzambe ekeseni na ya bato. Yango wana Gabriel ayebisi Zacharie, Naza Gabriel, ange Gabriel, Naza Liboso Nzambe. Donc, alingi koloba d'autres termes, na yebi Nzambe malamu. Makambo atindinga na yako yebisa yo onuna te okobota.
Na yebi ye malam do c'est que makanisi ya Gabriel yango wana maluba ya Gabriel yango wana. Mais Zacharie lokola zaka ko continuer ko expliquer à partir de boyebi ya bomoto. Ange lobi so inatikeli a continuer ko expliquer et ko botsa nini doute. Lokola nzambe akelaki mokili na liloba. Apesi moto pe maloba alobaka. Alors nzambe lokola atosaka maloba ya bato. Tango Zacharie bandoloba ke ngai nzoto elembi moya bota ekozala. Tika kaka nazwa maloba na ye na kende nango po moya loba lisusu ekozala te. Donc Zacharie nzambe anja boto laika maloba Zacharie akenango po soki tango makambo ekokokisa sai nini azongiseli yango. Yo maloba na yo ezobima na monoko eza na ngaka ya tembe ya doute est-ce que ça possible yango na ange moya aosala nini abotoli yango akena yango. Est-ce que to sosoli? Alors, nalingi na yebisa mutu moko, yebisa voisin na yo. Nzambe elemba ine loko moko te. Lobela yango na français, rien n'est impossible à Dieu. Amen. Donc nzambe nalingi na yebisa ke Noël oya lelo, nzambe akoki ko changer situation na yo. Noël ya lelo nzambe akoki ko tombola yo. Noël ya lelo nzambe akoki ko sala makambo ebele. Mais secret zakaka moko. Faut y avoir anatomie ensemble. Amen. Anatomie ensemble, combien on a la Bible dans Jean chapitre 15. Amen. Ça c'est l'anatomie spirituelle de Jésus-Christ. Alors, tobandi lecture nabiso. Toto kene malembe malembe. Amen. Oui. Jean chapitre 15. Anatomie zanini. Eza koyekola nzoto ya moto. Boyete? Ndenge za ko fonctionner. Allez toke ici ko. Jean 15 à partir du premier verset. Je suis le vrai sept et mon père est le vigneron. Tout sarment qui est en moi et qui ne porte pas de fruits, il le retranche, et tout sarment qui porte du fruit, il les monte afin qu'il porte encore plus de fruits. Alobi Yesu alobi ngana zanzete ya vinyo. Bozolanda? Yesu azali alobi azanani? Azanzete. Siko alobi na mutu azanani? Sarment. Bitape. Amen. Mutu aza bitape. Alobi yangona etape nyoso zepa na ngai. Étape nyonso ya nzete na ye. Ozo bota mbuma tasala nini? Akata yango. Donc pour na Yesu yo ko bota mbuma. Pourquoi? Parce que oza étape na ye. Et ce sont na malamu. Sikoyo étape eza ko zwa vitamine zo wita wapi? Na nzete. Amen. Donc nzete eza na sève. Nzete eza lokwa moto aza na makila. Nzete aza na sève. Aza ko fournir. Aza ko tinda vitamine nyonso na nini? Na bitape. Po bitape sa nini? Ebota mbuma. Amen. Donc ce qui étape zo bota mbuma te, il faut à condamner nzete. Otindelinga yi otindelinga sève te, c'est-à-dire otindelinga vitamine te oyeboti sakambuma. Mais awa Yesu alobi akosa nini? Atako tinda vitamine pour mbumesa nini? Ebota. Donc yebisa ndeko noza étape. Oza étape. Osimba mina nzete. Nzete ngo za Yesu. Atako tinda vitamine. Mbume kobota na vina yo. Yebisa ye informe ye. Mbume kobota. Amen. Est-ce que tu dois comprendre l'anatomie? Tu dois comprendre l'anatomie. Donc, mbuma ekobota te po komo na yo Antoine. Te. Mbuma ekobota te komo na yo Geneviève. Te. Mbuma ekobota po ozali étape o ekangami na nzete. Amen. Donc, elingi koloba ke étape ekoki ko fonctionner te sans nzete. Et osa nini? Eko kauka. Bon, mon anatomie, tu continues. Déjà, vous êtes purs à cause de la parole que je vous ai annoncée. Demeurez en moi et je demeurerai en vous.
Bo me la kati na ngai ngape na kosala nini? Na kuma la kati tala soko kati étape. Mai ya nzete amanga oyebimaka na étape soko kati. Na étape ya nzete amanga. Soko kati poso ya nzete amanga. Na tronc. Mai oyebimi na poso na oyebimi na étape ekesani? Elingi koloba ke vie ya Yesu eza na kati ya Yesu yango peza na kati na yo po ozali étape. Oza étape ya Nzambe. Amen. Donc Noël lelo na mituleke eloko ni na expliquer bino. Na lingi na expliquer bino toza bitape. Toza komema mbuma. Tozo bota mbuma te lingi to lingi te parce que Yesu asi atindi eloko nyonso ebotaka mbuma. Na ko yebisa ndeko okobota mbuma. Na ko pesa lelo information okobota mbuma. Na ko pesa ndeko nyonso information okobota mbuma. Mbuma oyo okobota eza ya ndenge na ndenge. Amen. On a famille babongaka te yo kobonga kobota mbuma ya kobonga parce que ozali nani étape ozana kati anatomie ya Yesu Kristo. Continue maman. Comme le sarment ne peut de lui-même porter du fruit s'il ne demeure attaché au sceptre, ainsi vous ne le pouvez non plus si vous ne demeurez en moi. Tala alobia nzete étape moko ko bota mbuma te soki akabwana na nzete. Jésus ici veut faire comprendre à tout le monde, même les serviteurs de Dieu qui vont nous suivre. Il n'y a aucun serviteur de Dieu indépendant, ça n'existe pas. Tout serviteur de Dieu doit être attaché à Christ et obéir à Christ et se soumettre à Christ et servir Christ. Ceux qui sont indépendants, okobota mbuma te. Okobota escroquerie, okobota confusion, okobota désordre. Donc, nzete moko bozo mona lelo mboka etondi na betape ezobota bambuma mabe. Baza attaché na nzete te. Amen. Baza otia des autres. Namo ile rekogito suka wana. Ça va? Continuez, je suis les sceptres, vous êtes les sarments. Continuez, c'est lui. Celui qui demeure en moi et en qui je demeure porte beaucoup de fruits, car sans moi vous ne pouvez rien faire. Oya kangami nanga, ngape na kangami na ye, akobota fruit mibale. Akobota fruit moko. Combien balobi wana? Beaucoup. Beaucoup. Il faut boire beaucoup. Il y a besoin de beaucoup de fruits. Amen. Beaucoup de fruits. Amen. Maman, tu es donc, il y a que dans l'anatomie de Jésus, tu ne dépends pas de makambo mokili lobi. Oza ko dépend de l'attachement na yo na Yesu. Yangona kozanga Yesu oza loko l'étape oyo bakata. Amen. Il n'y a pas de vie de Jésus en toi. Vie à Jésus est à la kati na yo. Est-ce que ça n'a pas moi na tongo lelo oyo? Est-ce que ça n'a comprendre na tongo lelo oyo? Ah, toyokoli to sangisi na droit na théologie na anatomie. Amen. To sangisi no sona po yo comprendre. Est-ce que vous comprendre? To ko bondela sikoyo. Amen. To ngi to bondela po ngo bonga. Yebsa ndeko to bondela po bonga. Amen. Donc tango ekoki obonga. Na eko pesa communiquer landa na bande ko bozo ko landa ngai na sima bilili tango ekoki yo bonga na kate bolo amen. Papa Bopol bozo landa nga papa Mamboni bozo ko landa ngai papa Blaise bozo landa ngai tango ekoki bino no so bosa nini bobonga amen. Bozo bonga te ponga na lobi mais boza ko bonga po bokangami na Yesu. C'est l'anatomie de Dieu. Il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Allez totelemi. Waouh. Waouh. Amen. Dans la sens ya Noël, la bonne nouvelle, l'évangélium, Yesu kati na biso. Tozana servi ensemble. Tozana bonzambe. Neko sali so exercice. Avant ngana banda ko bondela. Neko sali so exercice. Tellement quoi? Tellement.
Oui, cher Saint-Esprit, tu es là. Le Saint-Esprit est là. La mort a disparu. Dieu donne un plein salut. Et si le monde entier, les grands jours s'est levé, le Saint-Esprit est là. Observez une minute de silence. Cher Saint-Esprit, bano kufela ki Yesu Masiya bangoyo. Yesu Kristo bana yo kufela ki bangoyo. Na yebisi bango kolela na bango esili lelo. Na yebisi bango échec na bango esili lelo. Po yo kufela yi bango. Na yebisi bango makambo asika pe ya minene bani na vi na bango lelo. Po yo kufela yi bango. Pe ozalaki ozali pe okozala. Ndenge na yebisi bango. Kolo siko tango ekoki simba bana na yo. Ba pambwama. Ba bika. Cher Saint-Esprit, élève le nom de Jésus. Touche. Observez une minute de silence. Cher Saint-Esprit, touche tes enfants. Encadré, ceux qui te simbani pour battre musuba okokate, so moni muto akoki te fandisa yi. Tenons-nous dans la présence de Dieu. Cher Saint-Esprit, souffle. Cher Saint-Esprit, souffle. Sunga ba obazo kokate. Kolo a changé vie na yo. Bilakeli mabe alibota na yo lelo esili. Échec na yo longo échec. Condamnation na yo esili. Nzambe alimbisi yo. Apesi yo bomo ya sika. Apesi yo vie ya sika. Kolo. Na yeko déclarer ata baboti na bango bapambola bango te ata bakoko na bango bapambola te yo bapambola bango te mais yo sala ki tengana za la tata na bango na molimo na yeko pambola bango lelo oyo fandisa yekuna tozana posa te batu bakoya mais bazo kokate eza présence en Nzambe fandisa bango Nzambe na bomoi apambola bino asala bino bolamu na ye oyo bozanga ki lobi ekoma ya bino oyo bozalaki te lobi bokoma yango kolela na bino ebongwa ne ekoma ya koseka mwinda ya Nzambe epela na bomoi na bino bibundeli ya bayiri na bino ekota mai bakoma ba escalier oyo bino bokomatela Kolo, na yeko tika basali na yo, bazali liboso. Tika ete mosala na bango ekende liboso. Changement kota na bobo ina bango. Lolenge na bango kosala changer. Changement Nzambe. Kula bango mafuta na yo. Que le Seigneur déverse une onction fraîche sur vos têtes. Allez encore de l'avant. Que Dieu vous booste et qu'il se fasse de grandes choses dans vos vies. Kolo, merci pour nabola munayo. Merci na oyo sali. Et c'est ngwa motema nanga kolo na moni ndengo okitisi mapamboli. Na moni mbula mapamboli, na moni mbula ba guérison, na moni mbula ya kimia, na moni mbula ya makambo ebele. Tika ete Nzambe apambola bino nyonso tu na kombo na Yesu Kristo. Amen. Que Dieu vous bénisse. Wow. Nani apambola mimi kwa lelo oyo? Qui est béni? Gloire à Dieu. Alors, tokomi na suka, photo longwa awa.
tokoyemba nkembo na Yawe. Papa, alléluia, Papa, alléluia, Papa, alléluia, Papa, alléluia. Nekolangwe na nyango Papa, alléluia. Langwe yeswango Papa, alléluia. Neko sanjoli na nyango Papa, alléluia. Sanjoli yeswango Papa, alléluia. Neko bineli na nyango Papa, alléluia. Bineli yeswango Papa, alléluia. Oh, neko netoli na nyango Papa, alléluia. Netoli yeswango Papa, Ona yebela Yesu, alléluia, Papa, ona yebela Yesu, alléluia, Papa, na la gloire totombolaka Yesu, alléluia, Papa, na la gloire tosanjolaka nani mosusu soki Yesu te, biso toyebela nani, alléluia, Papa, oh biso tonetoli Yesu yo, alléluia, Papa, na la gloire toyebelaka Jésus, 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 biso toyebeli Yesu yo, alléluia, Papa, oh biso tosanjoli Yesu yo. alléluia, Oh, biso tonetoli Yesu yo. Oh, alléluia. Oh, alléluia. Oh, alléluia. alléluia, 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 Alléluia. alléluia, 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 Oh, alléluia. alléluia, alléluia, alléluia. Oh, alléluia. Alléluia. Alléluia, alléluia, Oh, alléluia. Alléluia. alléluia, alléluia. Oh, basantu na likolo bakoyembela Yawe, bakotombola bilongi bakokitisa. Oh, basantu na likolo bakoyembela Yawe, bakotombola bilongi bakokitisa. Oh, basantu na likolo bakoyembela Yawe, bakotombola bilongi bakokitisa. Oh, lokumu na Nzambe